then nani Mike. One is there solo. There was no protection at all. And puis I was ovulating. I was ovulating. And when every time tango to sala ko sala ko boana na so say ko boa kana kati te poso ki oboa ki na kati na ko zaze. Akoi na pula mabe. I say now he has to come to the bedside. Lui, il doit commencer à prier. Il faut qu'il entre en retraite. Nala la ka bien. Batumsu baloba natanga peka kombo te mena lingo ko o comprendre ninga mukolo balobi ke na pasteur moko oyo na papa malalaise ba na rando mikolo oyebi rando ce que elobi bifle bazana moi incompréhension batumsu baloba ke za ye mutu atinda kiyo okweisa papa wana po filmer ye ebima libanda okolo bani na parti wana mama wana nyoso za lokuta osali ekobo ale okei koluka pasteur omi confier otubeli ke pasteur ngana sali ekobo na mosali nzambe ke abondela pona yo ale pasteur asengi yo sikoyo la kise ba preuve ya video oyo filmaki ale yo tindeli pasteur donc olingo le bake pasteur nde mutu abimisi ba video wana totabola bamusu bazobima bazoloba ke ngana bango tokena na madamu nzambi wani ngana kina na tangi kombo sorry. Voilà, beauté bandeko batali à HM Télévision 1. Merci beaucoup pour la confiance et fidélité. Vous continuez toujours au service sur la chaîne Abino. Bolinga Makas HM TV 1. Merci beaucoup. Bon, c'est silencé. Henri Longo pena depuis Canada zotala biso pena clin d'œil spécial à vous mon boss c'est Henri Longo depuis Canada pena tozaka na to samsala kande boyebi ngande kwa bino muzikini na za toujours na sengo makasi soto kuten susu na banda kuna bino papa mama o mesana rotala biso s'il vous plaît chana télécommande na se muzikini na koti déjà banda kuna bino sans que na beta porte mais to mona déjà yo kana no muzikini na meme biso nini na mkola lelo bino mo boyebi actualité pena za pena makasi na réseaux sociaux makambo o to komona et ça la passe makasi bandeko pasteur bandeko bayembi kati na nkolo donc réseaux sociaux ça ko ninga na bino moko bozolanda pena tozotiela bino pena bililo tous les jours na chaîne na biso bozolanda biso mais maman papa ozotala biso bobengana pona yesu na actualité sikana mko lelo pena na ena ba preuve na ngai lelo ba video ezali ba audio nyonso bandeko za totiela bino puis lelo na baki na otanga ba kombo yangwana siko lelo to yesusu na version msusu asika donc bobengana po koto surtout yom to tala ko bomba te bitela mninga o pe azarana yo en tout moment en ligne bitela li solo petindela lien comme ça boyeba makamni na elbino leo na ina 3 dossiers. Alors, premier dossier na ibisa ibino bisonyo sto landa ki lobby pena Facebook ba réseaux sociaux so zaki roinda ndeko na biso chantre ya gospel zawadi a utaki gosa directement lobby na ochela bino pona bino ba o tala kite bo se rattraper na ba vidéo wana a utako bimisa moko ya somo alors bobungama déjà pour vidéo wana ezoya pena kalate na kozanga te pena kochela bino yango ngalinga koloba trop te na ninga mingi pona isa bino TV za radio te na TV za la lito yoki pe miso moni mais na radio za ka lito yoki miso moni te. Alors sans plus tarder na osenga na kuna na équipe technique na biso batila biso na mo extrait kaka ta moi 5 ou 10 minutes ya ndeko na biso zawadi boyoko ba bombe wa utai ko bimisa à propos ya nyonso pasteur Mike Kalamba ya sala na ebite ndeko Mike Kalamba ezanini nayo biso moto landa awa mamba pasteur Moïse Mbe uta ko barder na Eliane mais to mona ta vidéo te ata photo mo mwana te mais ndeko Mike Kalamba na ba vidéo na ba photo na ba audio ezali alors non le ba trotter to commenter après to landa na vidéo oyo et après bongo to ozonga na sima rek asala nini azwa ba photo na ba video wana na ganga ki mwa nyoso tu to bali ko bunda na ndenge ya mabete na mbetu na zozo telefone na zokango na I started hiding my thing my private part na tango azwa ki ba photo wana I had something on pour the jour to sala ki ekobo wana na dimisa ki elamba langate na sala ki na robe ya rouge ya mukuse see-through you see. Donc, yeah, Azaki Sambilamba. For me, I had the dress on because Nazaki, I wasn't comfortable enough.
kolongola bilamba on someone who is not my husband oyoki yango wana na tikalaki aisengi na longola ngo na lobi te na kolongola te akoti kaka bongo oyoki na tinde yazwaki photo mibale moko elongi na ezalaki na kati na ya mosusu ezalaki nga moko mais vijana na ngai monanaki nango te. My boobs were not showing mais we were in bed tozo sale kobo tango azwaki ba photo Zela batu msu baza perdu wana plus azoloba na anglais alobi que après avoir kokuta na bango mibale na mobali na parce que alingaki te mais déjà bakangaki ba photo mibale tu as dit two picture right bakangaki déjà ba photo mibale na robe de nuit ya transparente alataki maboya rouge maboya kinde côté ya nini na oki balobi ke ezalaki babiloko moko sans protection c'est vrai? Oui, there was no protection. One is there solo. There was no protection at all. Et puis, I was ovulating. I was ovulating. And when every time, tango to saraki osale kobo wana na sweet say, kuboa kanakati te poso ki oboa kinakati na kozazem. Yeah. So I kept telling him that every time. Okay. Ok. Donc, ozwaki zemi na ete, c'est ça? Makambo ya lisola zemi otoyoka, c'est pas vrai? Non. Ozwaki zemi na ete. D'accord. Je veux juste éclaircir parti wana. Place azoloba ke ba forcer ye, alobi te ke ba violer. Na loba ki te ba voilà. Sikoyo fi wana o azobimisa version wana ke yo loba ki na ye ba viola ki yo. Bosolola ina ye? Mama, na solola na mutu moko te, mais na kotaba kombo oyo ya mutu na solola na ye, ayebi histoire or très très bien. Eza tata pour ndenge nani Mike. Oh yes, na tani kombo. Tata wana aya na ndaku azoto nanga ba question. Aya ezalaki kaka mbala liboso te. Aya ki na butu pe azongi na mon na tongo. Azoto nanga ba question. Okay. Before I even go in the car, tangu makambo wana ba boss his boss bayoka ki lisolo yo aye na ndaku na butu ayebisinga mama Zawadi mutu moko boye akobenga asi moko boye akobenga yo na telefone na lingi oloba boye o ibsaye na donc nazo balutate yebisa ye ke yo zaka ka fana nga ezalaki mbala oyaka kana ndaku nga once and ezalaki ka journée wana nga na invitaki yo boya pona dina yebisa ye boye ke yo ozalaki fan olingaka nga trop yo so wana tu alingaki nasalini na yebisa mwasi na ebite na telefone oyoki ye moko ayebisanga aye apesinga maloba oyo na koloba na telefone na bengaki mosali ya Nzambe avandaka na wapi na Nouvelle-Zélande na ebisi makambo nyoso tu ndenge ezalaki na ndenge likambo ekomelinga na ndenge ayaki te na tournage nyoso tu ayebisinga mama Zawadi likambo yo eza très compliqué soki likambo ekomeli yo pardon tinelanga video I'll keep it safe for you. Soki likambo mabe ekomeli yo ata mutu moko akoya akoloba ke nga na ebaki nyoso tu vérité ezalaki boy Zawadi yebisa tu na boy yango wana my stupidityness buzoba nanga wi na ndimi na tindela kiye asenga yango 3 fois azosenga nga na tinda video na boya kinanga ici mais confiance na pesa na zaki na mutu wana le ata soki a décevoir nga lelo car des problèmes mais na tindela ki video na ndenge abi na ebike akoprotect he's going to protect the video un jour ebimate oyoki pe na ba video na zwaki yango te po un jour ebimate na lapi likolo bana nga na kufa lelo soki na lali na labuka mais na video moko boye apparemment a filmé que bozaki na voiture tanga banda ko tuna yo otindaki video pa mutu yo lobaki na ye non na tindaki video na lobaki oui na I story my life pourquoi because I did not feel safe boyebi ba pouvoir ba kubaza ba tato baza na nguna Kinshasa boyebi na banga ki na ngana obi ba posala nga mabe il faut na wanga na loba na za na video te na zwaki eloko moko te
So until I'll go home so I can be safe. Oyoki. Nako loba makambo oyo esalamaki na Kinshasa. Oyoki. Na ebisi bango bongo. Après batindela kinga nini voice mail ya mwasi wana. Na yoki maloba nyonso tu alobaki. Oyoki ya. Pe tata wana ye moko na voiture. Ayebisa kinga na kanisi ke boyokaki. Ayebisa ke babenga kie bayebisi soki nini nyonso wana tu. Donc ayebisa nga ye moko na mnoko na ye na kufa soki na zoloba lokuta. Alobi mama Zawadi na batindela voice note ya mama boy azoloba boy makamo nyonso tu oye eleki. Alobaki yango na voice note ava ngana ye tokutana. Oyoki mama ava batindela ye ayebaki makambo wana nyonso tu ava ngana ye tokutana. Soki ezalaki plan. Pourquoi he went ahead kolandanga asala ekoko na après déjà baïsi histoire. Donc retourna soki déjà yebaki soka yokaki déjà na mabe pourquoi a continuer ki kosali ko na yo boya te naza mobulu naza boy nyoso wana isaki yake baïsi ye mais he did not mind alingaki kaka a travailler nanga wana est déjà équipe qui était yep mo azo bisanga abi mama omoninga ibaisa kinga likambo oyo avanga na yo tokutana ngana zaki prêt pona kosala featuring oyo I was excited nyoso wana azo bisanga na ndenge ya you know like he's I don't even know how to say it, you see. So he told me, mama, you know, they told me all this story before I even met you. Donc ayeba kinini azai kosala soki vraiment ndenge ye aibisa kinga ke as batindela ye nani voice wana before ngana etokutana. Donc he took advantage of that situation et parce qu'il y a courage yako sakana nanga tolo bango ndenge because that's the way it looks like. Soki baibisa ki avant ngana etokutana. Donc à partir ya solo wana yokaki alors ok so fio azamo bulu ok na kosakana naye après esili nango omoni. Pardon, question mususu batu musu baloba na tanga peka kombo te mena lingo ko o comprendre ninga mukolo balobi ke na pasteur moko oyo na papa mal à l'aise ba na rando mikolo oyebi rando ce que elobi bifle bazana moi incompréhension batu musu baloba ke za ye mutu atinda kiyo okweisa papa wana po filmer ye ebima libanda okolo bani na parti wana mama wana nyoso za lokuta nzambe azomonanga sikoyo en ce moment là parce que oza moi salibala makambo mobali na yebi yango non ayoki yango n'est-ce pas nana yebisa ke yo moko oui yo moko tebetela mobali na avant zonga ndako na yebisa ke makambo nyonso tout na téléphone makambo so salaki na sengi bolimbisi oyoki on bala bien donc ok peno betisi 3 fois limbisi ni wow okay bozami te not I'm sorry girl I had to do that I'm very sorry bozana siko ezali relation na mobali na ezali nini we are working things out, you know. It's very painful. We are all hurting. To sala oui to sala en tout cas oyo ba video to lingaki ebimate wana nzambe donc to lingaki biso nyonso tu ezala tata wana ezala nga ezala batu ya talent show wana bango nyonso tu to lingaki video ebimate we were protecting it et loko etindi bango nde ba bimisi ba video wana babimisi ba video wana pourquoi pour moi si wana oya kinaki ya beti ya tie moto fire wo azolo baki mutakala balingi ba misa mutakala et puis si bango nani vertige yango na lobi va prouver que ça viole mutakala ezate po ba yaki batuinga zawadi yebisa ya solo est-ce que mutakala eza ozo mutakala na lebi snakes bango mutakala ezaki tenga na zwango te est-ce que bazo menacer yo na changé numéro bazo tinela nga batu ba pinga nga na ba téléphone na changer na sala numéro na nga naza na numéro mibali moko eza privé ya mususu eza ya public na changer numéro na nga public na longoli ya kala wana na ba nani na nga ba page na nga po bazo tinela nga batu bazo pinga nga bazo tinela nga ba voice note bazo pinga nga nyo surtout
Pe tata wana nde azoyebisa bango masolo okay boloba boye bofinga e boye because nyonso bazoloba it's like bayebaki babeteli bango histoire déjà babeteli bango histoire déjà ndenge bakofinga nga na ndenge bakoloba and how they manipulate the whole story and the whole situation na ndenge bango bazoloba bamosusu bazobima awa bazoloba kenga na bango tokenda na majabu nzambi wani nga nakenda na tangi kombo sorry nga nakenda na show wana na bafi moko nayebi bango te they are claiming to know me they are claiming to be my friends nga nayebi bango te tokutana na bango epa ya tata wana nga nandimi wi nyonso wana eyo ebimi eza ya solo eza ya solo batuni soko ozalaki na relation na chanteur mosusu à part ye soko bima na musicien mosusu à part te kaka ye te oui bima na musicien mosusu te odraga pe musicien mon camarade oui naza na bacamarade other gospel artists baza bacamarade na nga en tout cas na ntango nakendaki Kinshasa nakendaki te mpona concert bie koyemba na concert te ndenge bazolobaki nga nakendaki bamosusu bayebaki histoire te bazolobaki nga nakendaki nde na concert apres nazeli tata wana te nakendaki mpona kosala featuring na tata wana. Merci beaucoup uti kolanda bino mo video pena kuna Paradis Boluka capitaine ya équipe ya warrior ya muziki na uti kochela bino pena Vaseline nzambe na ngai bandiko msusu tomona ba video ebimo bazochata soi na maboko esko ya ndeko pasteur Vaseline en tout cas na osenga pena bana base obotala biso bobenga bokomante oyesanga Vaseline eza nini musana ngo eza nini po ndeko zawadi ya uti kotanga Vaseline kuna musala Vaseline wa eza nini nga yoka ba otanga Vaseline en plus 3 fois tata pasteur obo pesa conseil ni na bandimi pena video mtelobi esa mamunga na okomante te na lobi pe loko te na osa ni te mais video kaka o mambo lobi na video yango nga na zo transmettre kaka bandiko bino na ngai totali yango elongo ezo sala pena passe makazi to benga ngoni fin du monde to benga ngoni bana nzambe pena to yeba te to komi wapi nezo sala passe makazi ndeko tata pasteur na ebite luka pena bongisa parce que soki ka tozo kobabwe na ebite ngoma na nkolo bana nzambe o pena bayako yoka lo bana nzambe pana yo bako suka wapi bako sala ndenge nini parce que to comprendre sute to kende wapi donc na ebite akata na koti na mambo na beta kamba mo deuxième dossier na yaki nango na yebisa bino na yaki na 3 dossiers et puis na zaba vidéo nango na mambo nyonso deuxième dossier za ya pasteur na biso Marcelo Tunas pasteur Marcelo kasi yote ute ko yesa biso dernièrement awa ki ono église catholique eza salle d'attente oyo ya bato ki lifelo olwa pe wa chango na internet mettez ça sur internet lelo pe biso pe to yena ba audio na yo oyo zwaki mwasi ya ndeko pasteur Moïse Mbiye oyo abota na mwana sa na États-Unis o memie na bureau na yo makamu oyo lobaki na ye ya wana biso pe to mettre na internet po baki ba chaba propos na lobaki po na bandeko catholique ba mettre na internet biso pe lelo to yeka ko mettre na internet kasi sans plus tarder no senga pe po ngabaki na lobebele te ba video ça pe na mo ibele no senga na Paradis Boluka kuna pe na sima caméra a chela biso na nu ba audio oyo pe ba video oyo andeko pasteur Marcelo Tunasi ndinga zo draguer mwasi andeko na musala na nzambe o basaka na musala mo ya nzambe azo draguer azo esali soni pe passe makazi Jonas Changa akwa inakula mabe. I say now he has to come to the bedside. Lui, il doit commencer à prier. Il faut qu'il entre en retraite. Nala la ka bien. Il y a beaucoup de youtubeurs connectés. I know that many are connected now on YouTube. Youtubeur, j'ai prévu de te décevoir, mais j'ai prévu aussi de t'avertir. Make sure that I am telling you something today that you need to know. Be cautious, please. Quand on te donnera l'argent pour combattre le royaume de Dieu, when they give you money to fight against God, ne le fais pas. Don't do it. Le diable ne sera jamais un allié fidèle. The devil will not be your ally. Il te donnera l'impression qu'il est avec toi, mais demain il te frappera. He shall come and tell you he is along, but next he shall beat you. Seul Jésus est un allié fidèle. Only God is a faithful ally. Choisis les bons côtés. Choose a good side of it. Chroniqueur, journaliste, youtubeur, choisis le bon côté. Journalist, I want you to choose good, please. Pasteur, choisis le bon côté. Pastor, be the good side.
Même quand on te proposera tous les trésors du monde, choisis le bon côté. When they propose you the entire world to give you that, please Ne choose the travaille best. jamais pour la destruction de l'église. Never work for the destruction of church. J'étais surpris cette semaine I was surprised this week d'attraper un pasteur en train de comploter contre moi. at getting a pastor plotting against me. Et c'est un pasteur de Limité en plus. There is a pastor of Limete here. Son église est entre Bethel et Ministère Amen. This church is just between Bethel and ministry. Moi, je suis à Limité, première rue. I am at the first street. L'apôtre Mutombo est à Limité, 8e rue. Apostle Mutombo is at the 8th street. Son église est entre nous deux. His church is just between and there. You may understand. Je citerai son nom I shall name him. très bientôt. I shall name him soon Parce que je l'avais appelé personnellement. because I personally called him Et j'ai tous ses enregistrements. and I recorded everything. Oui. Yes. Il était en train de demander à une femme He was asked to a woman, de se lever et faire un scandale contre moi. to stand and do a certain kind of scandal against me. Et ils étaient en train de lui proposer de l'argent. He was proposing that woman money, Il l'a emmené chez lui à la maison. and the woman went to his house. Il luttait, il essayait de convaincre cette femme. He was doing his best, just convincing the woman. Et ce qu'il ne savait pas est que la femme l'enregistrait. He didn't know that woman was recording. Et moi, comme je suis un garçon de Matete, je l'ai appelé directement. And as I was born in Matete, and I called him soon. Je lui ai dit, Pasteur, qui est à gauche, droite. I told him, Pastor, I never jog. I'm straight. Et comme un enfant, il ne savait pas quoi dire. He didn't know Il a what to commencé à should dire, do. mais il n'y a pas que moi qui a parlé, lui aussi avait parlé. He said, but I didn't only say, but she said also something. Mais quand il prêche, But when he preaches, tu as l'impression que quand le ciel va s'ouvrir, c'est lui qui va entrer les premiers. you have impression that he's going to be the first to go to heaven. Tu as l'impression d'ailleurs que c'est lui qui tient, lui, les sentinelles. You have Du impression ciel. that he's the watchman of heaven. Mais toute sa vie, c'est de comploter. All of time is plotting. On lui a donné l'argent pour que lui fasse ce pont. They gave him money for him to do the job. Et je l'ai enregistré, je l'ai fait écouter lui-même, je lui ai dit, je t'ai eu. I recorded and I said, Pastor, I got you. Et je veux que le monde entier sache qui tu es réellement. I shall tell to the world that who you are. Je dis, le monde Enough entier, is enough. We want the world to know. le monde entier, We need the world. et je lui ai dit I told him que je ne vais pas passer par des pages. that, Pastor, I shall not go on Oh, pages. j'envoie à Kini, I Kini, sent c'est quoi là? I don't know what, King McCampbell or what, I don't know. Je ne vais pas appeler la bouche autorisée. I Je shall not vais call mettre those ça dans pages. mes propres pages, moi. I shall go with it on my own pages. Les audios. Avec son numéro de téléphone, comme ça vous allez l'appeler. I have recordings with his phone number and then you shall call him. Mais quand il se met à nous insulter, Just when he's insulting il us, insulte tout le monde. he's insulting everyone, everybody. Or, un véritable escroc, He's a un real aventurier, crook. un méchant, He's a un wicked jaloux, person. He's a jealous. un aigri, un vrai païen. He's really pagan. On se demande, mais moi, franchement, mais oui, un pasteur qui dit, vous êtes allé à Bethel, vous avez vu comment c'est devenu? Did you go to Bethel? Did you see Et how puis, it is la now? personne lui dit, oui, j'ai vu Bethel est maintenant une très belle église. The person told Et him le Bethel pasteur, is now a beautiful le monsieur church. dit, il a fait ça parce qu'il savait que les gens allaient venir. It says that he should do it because people should come. Je dis, mais quelle Curse jalousie. on you, pastor. Je dis, mais il a un problème, il prend les bombées ou quoi? Does he take alcohol or what? Et quand je me suis renseigné,
Beaucoup de gens m'ont dit, c'est sa vie, il est comme ça. Je Many leur ai dit, people mais pourquoi told vous me le that he's laissez? like that. I said, why do you let that À quoi person il n'a doing pour la so? mabé? I said, now he has to come to the bedside. Lui, il doit commencer à prier. Il faut qu'il entre en retraite. Nala la ka bien. He's supposed to go La and pray. bien te. The day that I will get angry, Il faut lui dire qu'il parte en retraite chercher Dieu. tell him to go and pray God, please. Parce que moi, Because qui va me donner l'argent pour me corrompre? who shall give me money to corrupt me? Voyez, on sert tous Dieu, mais il y a des gens qui ont leurs yeux sur les assiettes des autres. We serve in God, but people are watching on others. Leur plaisir, c'est de voir les autres tomber. They are happy seeing Ils others failing. bâtissent leur ministère en détruisant les autres. They are just making their ministry and destroying others. Parmi vous ici, je ne sais pas s'il y a 10 parmi vous, je connais vos maisons. I don't know, maybe tens of you that I know where you live, exactly where you dwell. Je ne connais pas, vous êtes nombreux ici. You are so many. Chaque semaine, dans cette église, nous recevons 16 000 personnes. Each week Par semaine. we have 16,000 people in the church. Mais je ne connais pas les maisons de 10 personnes. I don't know even your home, your houses. Vous venez ici, parfois il y a même des gens, vous êtes dans cette église, je ne sais même pas que vous êtes de cette église. Sometimes I don't even know you people. Tous les jours, il y a des fidèles qui m'écrivent via les réseaux sociaux. Pasteur, je suis débêté. Je dis, ah bon? There Depuis are combien people d'années? writing on Depuis 6 social ans. media. Then see 6 years, Pastor, I'm in your church, but you don't know me. I Je n'ai say, jamais détruit quelqu'un pour prendre une place. I never destroy others to get their place. Vous venez tous, vous remplissez cette église jusque dehors sous le soleil You come parce que and Dieu fill up vous a church convaincu. because God has convinced you. That's why you are coming and be there. Mais quand un pasteur prend le plaisir But when a pastor d'essayer de détruire l'église de l'autre, l'œuvre de l'autre, Tries to faire la destroy. réputation de l'autre, reputation of the other pastor, après quand il se lève, then when he gets up, il dit, il prêche la sainteté. he's preaching holiness. Avant de prêcher des choses, toi-même tu dois être saint. You need this to be holy before preaching holiness to others. C'est insupportable. Uncomfortable, C'est très méchant. wicked. Il cherche des gens pour retourner des gens contre moi. He's looking for people to destroy me. Moi et lui, on ne s'est pas croisés. Je pense même pas qu'on s'est croisés 3 fois dans la vie. Maybe we never met for 3 times in life. I can't. La dernière fois qu'on s'est vu, c'était lors du deuil. The second time that On se I met connaît him pas. was just in the morning. I don't know him, please. On n'est pas amis, on s'appelle pas. We're not friends. We don't call each other. Mais son plaisir, c'est de me voir tomber. But he's happy to see me falling. C'est ça son plaisir. This is what makes him happy. Ils viennent tous les jours à Bethel chercher des fidèles. Most of the time they come at Bethel Qu'est-ce to que tu get. connais sur Moïse Mier? Qu'est-ce What que do tu you veux know? que les gens connaissent sur Moïse Mier? What do you know on Ils Moïse connaissent que Mier? je suis leur pasteur et par moi ils reçoivent le miracle dans They leur know vie. that I am their pastor and they get miracle from me. That's okay for them. Et j'ai déjà dit à tout le monde que je n'écouterai personne. I told everybody that I shall not listen to anyone advising me not to do it. Un moment, on se dit trop, c'est trop. Enough is enough sometimes. On est tellement silencieux et parfois les gens en profitent. Et lui, je ne vais pas parler, je vais juste mettre à votre disposition les audios. Vous-même, vous allez juger. I shall send you just those audio, just message, and then you listen to that yourself. Vous savez, c'est l'année de la lumière, n'est-ce pas? There's a slot here. Et vous savez, quand il y a la lumière, les œuvres de chacun se manifestent. When the light is, each of you will be known. You shall be exposed. Et dans l'audio, il dit, moi,
Vous voyez, j'ai une relation avec mon ex-femme, mon ex-copine là. Ma femme ne sait pas. For the girlfriend, we just have Mais a relationship, but the quand ce wife doesn't know. pasteur-là prêche sur l'impudicité ici, When the preacher's on sin, that pastor, akoya inapula mabe makasi. he got the worst point. Tu poses des actes et tu ne sais pas les conséquences dans les vies des gens. You act and don't know what consequences shall come after. Toi, c'est juste ta jalousie qui t'anime. But you're just jealous. Mais c'est des vies, c'est des familles que tu es en train de détruire. But you are destroying families and lives. Tu te lèves, tu continues ton ministère. You get up and continue to minister. Mais les autres tombent à cause de toi. But the others are falling for you just. Et même si Bethel fermé, ils ne viendront pas dans ton église. Even if Bethel closes up, they shall not come in your church. Bethel n'est pas habitué à des pasteurs hypocrites, non? Bethel is not hypocrite pastors. Merci beaucoup bochu kolanda pena vidéo Jonas Changa pena kunana montage achela kibino bino botali pena ndeko pasteur Marcelo pena zo sala passe makasi basali na nzambe eza nini na bino eza pena nini botika bloko wana eza malamu te biso siko peuple de Dieu ba chrétien oto ya oyoka liloba na nzambe pa na bino to sala to yekana biso suba église te to sala ndenge nini to zoyeba susu te hein. Parce que vous attaquez dans l'église catholique, l'église catholique, parce que bino moko, ba chrétien. To benga bino ba paye to benga bino banan. Bible ici soto jugete mais comme ko sala quand même passe donc ba lobaka soki penali kamozali faut ko loba. To ko juger ba sala nzambe te mais ya bino trop c'est trop. Et ça la passe makas botika comportement wana ezali malamu te bino mo boloba ki ono pasteur Deniles prophète de la nation azamuta ba pétage nga kutu na se pla pasteur Deniles pète à toi on va pétage wana ça nga pena biso pète à toi pété peleno ba pétage wana esala kana esala bien pour ba bloko nyo so pasteur Deniles aloba kana na mona suka film ba preuve na ngo ya obima pena to pesa ki réseau après nous on a vraiment tout le monde c'est la sentiment alors ba n'importe quoi nzoka alors ba solo donc tika la bino pe Hollande pour dernièrement ou te koleka na émission moko de la place awa epande ko na biso ulika embe vrai abimisa ki ba bloc mo wana ba to ba mona ki mabe ba to ba traiter ki na ba monyonso o esengala ba traiter mais après kaka vidéo ndeko na biso zawadi wa uti ko sala direct na uti ko sala wana na ibisi bino ngana pesi pasteur de ces raisons mais na lo apé trop te kande na isa bino TV za radio te na radio za ka lito yo ki memi se monite mais na TV fo lito yo ka pe mi se mona alors Jonas Changa tozongi su yo kuna c'est la biso susu moi extrait à prophète de Niles prophète de la nation na imso ba yambaki na ulika yembe. Et après, tu as pour que tout ça la commentaire. Et puis aussi ça. Mais bon, ça n'a pas papa moi bêta du solo. Bengan de quoi ça na gauche droite. Partagez vidéo na biso. Surtout peut s'abonner na Katiani na biso va commenter na bino peut ça la biso qui toko ma case. Rek Jonas Changa. Non, Mike c'est mon petit frère. Tika. Na lobby hein. Mike a petit nangai. Tika. Ya leloté. Monta soutenir Mike la musique loko la ngazate. Pasteur moko azana pasteur allemand. Ou dans la limité. Allemand. Allemand ou ya métier. Pasteur allemand. Ou aloba ko ba kokone baba allemand. Osoka énervé ngasiko na otanga komona. Ye moi c'est Moïse Mbia bala abota ne mwana moko. Aux États-Unis. Té en France moi ce qui toko azao. Azaleo. Abengi monswana l'église na. Pasteur Marcelo. Abengi l'église yom to tangi comme so ezaka ye nzamba zo lokum. Abengi moi ça Moïse na kati église. Papa bayeti na ndako et pas pasteur. Non, pasteur bakabwana mwaswana mais babota na mwana moko. OK. Apende kwa penel. Siko bakie na ndako ya nani? Na ya mwasi. Lisolo nzoka nde mwana mwasi na bolingo na azakaka na kana na mo ba sentiment na epa ya papa na mobali na ya. Libala mona ça trop compliqué. Compliqué. Oh, tu vas pas enregistrer. Nous allons enregistrer mon bimba. Azolo bani. Oh, au footing à combien?
On a exclusivité. Non, ça non. Oh, nazo lo bango. Soka saka na tangi comme on a. Oh. Te wana est-ce quoi le bini? Mais abani olingaye. Na olingi na pesa exclusivité. Yo kangai. Au monde au botani na mutu na. Non, oloba. Alobi tia yeko sikisa randa kwa me monde za bo il faut soutenir ngai puis il faut bana kene na TV bude Moïse na ndenga mukete. Oh. Finga pesa ba secret nyonso ya Moïse na TV. Oh. Mwana mwasi azo enregistrer. Ah. Ngana na audio wana mukola ko meka kaka. Yo akipakote. Nani? Akipakote. Oloba. Yo sala mamona oloba. J'ai des choses. Na pisa yonga. Ko sakani muta sakana nga. Na côté le enquête. Na côté la yo enquête. Na loba bato ba finga ba diversité. Au monde nzamda samusima. Siko bato aboye ba tia bato maboko. Teme oyebi te na tuna yo. Sel muto akoka yo kaye. Hein? Akoka d'abord tout papa. Akoka ni pona na ba preuve ya prophète bon. On répond de tes postes que je dis est vrai. Ya moi c'est Moïse. Maman ya moi na Moïse. Yo ka ozongeli kote ozokima kuna ozongeli ya. Asali biloko nenga na mama toyi biloko neto petit wana ke ayebisi Moïse apese aza biloko nyonso. Oh, na minute biso na biloko nyonso. Yo poza na. Oui. Toi mukolo na pétage na ngai goyana. Na ouais émission na yo boy. Fidèle na moi c'est. Moïse a des femmes on a banque mais il pasteur allemand a des femmes on a banque ya ba catholique et puis ya zo finga ba catholique. Non. Na naziyote mais na ebisi otika Moïse. Oh. Parce que na minute oyo mutu Moïse na batute. Moïse mutu batikela nga yeka nga moko nde na boye. Donc so simi Moïse oza na raison. Mais so oza raison ti ngande sikoto bunda na yo. Bak passer basali Moïse kou. Ba ibzote. Merci bozaki pene bela ko landa biso bo moni tous les trois dossiers na memela bino pona mko lelo pena ezali ko sala passe makazi. Pasteur Moïse Mbiye la réserve de l'Éternel coup de chapeau na opena mosali na Nzambe parce que olobaki yango ki babilo ko na nyonso ba osala yokutu mamune bima awa pasteur Moïse Mbiye ata photo mo ebima te ata vidéo mo to mona te ni video ata mais mususu o esivino ba audio ba vidéo bino mo bomo tiko nanya zana raison bozo continuer sara action ya Moïse mais bozo zoya na te bozo zoya na nini te mais bino pena obo wana ko bundisa e kilo bozo ko bundisa e vidéo na bino ya wana ezobima ba wana zo continuer ko bima série zo continuer kaka bozala ka wana connecter na chaîne na biso bo s'abonner kana kata chaîne na biso ape na bozo kaka ba vidéo wana pe ba preuve wana na temps réel na yesa bino to ko tanga ba kombo le to tangi déjà moi quelques combo mais lobby ezo ya susu wana donc to tanga ba kombo to finga mutute biso to lo ba ka vérité et puis vérité o biso to lo ba na ba preuve o pinesa pena tangible no bozo landa yango bo s'abonner massivement na kata chaîne na biso bo zala jamais déçu ngane ko bino Moïse kin na za toujours na esengo makasi soki to kutani susu to solo libo e pinesa nga esengo makasi pona isa bino biso na bino to sala ka contrat mo zaka la bino musala alors tellement que toujours passionné au la bino musala et puis to linga to la bino pena information na source na ba preuve na yango ya omoni le opéra to zaki wana to meki mpe ko sola ba numéro abiso zaka affiché wana bo benga biso bo komela biso surtout ba conseil na bino mte sala biso bien yo mto mesana ko finga na yo bandiko bele to zomona baona baki prochaine ba bandiko Alvin Kashimba to zongela bino bandiko Epaphras to zongela bino pe parce que vous obtenez ba propos mo ezapena bien te envers ya personne ya Moïse Mbiye mais to zongela bino ezaka première soin to sali bino prochainement to zongela bino na ba émission ezo ya wana pena donc to ko panza bino po to na ba bloko na biso ba matière ezali pe ne sana ba preuve nango bokonzeka nde boki wana bino ozolo ba mamo ezanga nango ba preuve ezanga nango ata matière mais biso to apena na ba bombe na ba poche bon mekate to zoya sous avec force pe idéologie na mikolo zoya wana bo s'abonner massivement merci beaucoup bon c'est silencé Henri Longo penandia ka Canada kuna clin d'œil spécial à vous mon boss Henri Longo sans oublier madame Belize Okonda respect à vous dada Belize Okonda pena donc tout ça to sala musala et puis na bo sanité mon vieux Delix Arlo ma double portion coup de chapeau à vous mon vieux Delix Arlo tozo bunda kaka tozo salaka musala sans oublier mon vieux Rigan Kazatom rebelle en direct à Belgique pena kuna masola bilele clin d'œil spécial à vous et puis na bo sanité
Dali Dimbi, et puis un clin d'œil spécial à vous aussi. Sans oublier Paradis Boluka Captain Yaba Warrior ya Moezekin, donc tozaka na to bunda bunda, yim tozaki na sima caméra kuna elongo pena na ndikona biso Deborah Omeni, caméra Omeni na biso ya mikolo kalate bomo na epena zo bima bima na circulation. Sans oublier na réalisation kuna tozaki pena na Jonas Ntanga, yepena moto na Nzambe, Jonas Ntanga. Clin d'œil spécial à vous. Quand on a vu Moezekin, on a bien essayé makasi. Ce qui est sur Melkoya, azongi lelote, azongi lobité. Tokutani na mikolo, ezali koya toujours quand on a ta chaîne abiso, HM télévision 1. Bo s'abonner massivement, bo partager, bo koto, bo bengana. Tokutani na mikolo, ezali koya. Ciao ciao.